Safro Manzangi, ancien de Victor Alleyson, il est passé un moment quand même dans Shockstar. Il venait de vivre à la Musica. Ce soir, je les reçois sur notre plateau de notre plateau de télé, notre plateau Congo Musica Musique, sur votre chaîne préférée Elite Média France, en direct de Londres. Safro Manzangi va répondre à quelques questions que j'ai proposées à votre nom. Madame, mademoiselles et messieurs, bonsoir, bienvenue dans notre émission Congo Musica Musique. Ce soir, en direct de Londres, nous aurons Safro Manzangi. Bonsoir, vieux Safro. Bonsoir Hippolyte, bonsoir. Bonsoir, vieux. Et c'est mon mingi hormone, yo, mikolo eleki mingi. Vraiment. Na moni lisusu na Lubuzi, na Maduda, Kasavu bozwi taxi okei, mikolo ebele, hein? Loba na yo santa sans micro, loba. Aucune question, pardon, qui vient de quoi. Bani les autres ça vont vouloir. Ah bon, tika micro, tika écouteur. Natiki yango. Voilà. Na lobi mikolo eleki ebele, nazo mono sous na Maduda, na mono na Sumbi, tamonga avni Kasavu bozwi taxi, Victor Alleyson, mikolo ebele. Moi été Ezali. Vraiment. Obatama na île kuna. To bata na ile kangama soki c'est tombo qui biso tout zindi. Mais bonne nuit, santé. Oui, santé bien par grâce divine. Ah, d'accord. Ouais. Alors, ce soir, tu remets ma solo na yo. Mais avant de côté dans Mozinda du solo, na la réalisation, Christian, si nous pouvons voir l'affiche de nos amis, les anciens du collège Elikia, Saint-Joseph, hein, Saint-Joseph, qui vont célébrer les 50 ans de leur amitié, 50 ans de retrouvailles. Ils vont se retrouver le 22 février. Voilà, ils vont se retrouver le 22 février, le 21 et le 22 février. Le 21, ça sera au collège, hein, dans la salle, la grande salle du collège. Enfin, je crois pour commémorer cet événement, ils vont passer par la prière. Et le dimanche à 14h, 22 février, ça sera à l'hôtel Béatrice. Le droit d'entrée est de $90. En tout cas, nous profitons pour féliciter les organisateurs qui donnent un exemple à tous les anciens des écoles. Moi, par exemple, je suis un ancien de Saint-Georges, ancien de l'Isanga. Nous n'avons jamais eu des initiatives comme ça. On va dire merci au président Jordan Musinga. Merci à notre ami Mutombo. Merci à notre ami le doyen Tite Jean-Pierre, sans oublier le docteur Emem Bombi depuis le Canada qui va descendre pour ça. Eh bien, nos amis des anciens du collège Elikia vont célébrer cette manifestation. Vous avez vu l'affiche. Eh bien, Christian, on peut encore voir l'affiche pour garder les numéros de téléphone. Voilà, les numéros de téléphone sont affichés. Vous pouvez contacter le président Jordan Musinga, qui est le président de la coordination pour l'organisation de cet événement. Les anciens des collèges Elikia se retrouvent pour les cinquantenaires de leur amitié. Voilà, madame, mademoiselle, merci. Alors, vieux Safro, de l'autre lingi, to bandrana l'histoire Victor Alleyson, et Mankarabiso Mingi, depuis vieux Nabiso Kesa Kenda, wana zaki pire via quartier, ndengo yebi. Victor et Salam Milamis Nabiso. Namabele. Namabele. Victor et Salami, tu as 20 ans déjà, hein? Tu as Mikolo, tu as une ambiance. Alors dis-moi, Lélo, tant que tu as Victor et Salam Kondegeni. Ah, ok, c'est l'angaya. Qu'est-ce que l'angaya? Il y a un autre bon, malgré que tu as eu un bon. Et ma manquant quoi. En tout cas. C'est ça que je peux dire. Alors, pour toi, tu as solo na mozindo, tu as bandane bandeli. On sait rapidement, étape dans la musique avant qu'on a vu à la musique. Tu as vu que je monte au temps la TV, viens moi mon soleil, il y a zobina dans un viva. Tostari me viens mon soleil, il n'y a pas de viva. Pas tout le monde a déjà na kazembe tout ça. Pour expliquer biso,
outaki wapi po koma na viva rapidement s'il te plaît. Bon, na ubanda mobimba te olingi kaka na côté viva. Bon, na kotiaka rapide na bandaka na voilà. Rapidement ebandeli po to koma na viva. Na bandaka na Air Fiesta na Kisangani. Tina ke ba voyage ba Kenya, ba Uganda, ba partout kuna na East Afrique. Nazongi Congo, Zaire à l'époque. Na ye nde na bandaki na Géo Malebo. Après Géo Malebo, nde na kendeki na Perish Blé, Jambo et puis il y avait Gérard Kazembe. Après Jambo nde Papa Wemba azwaki nga na Viva la musique. Ah, mais de Jambo po comme Viva, est un style mon côté. Non, kuna na Jambo nga nazobeta pop. Nazobeta musique pop, nga nazaemba ka musique, bazobeta ka musique occidentale. Yango wana Papa Wemba bango tu ebita biso beta Jambo tous les musiciens à citer, bon tozo benga bango musiciens à citer baza koya wana Jambo ba Vieux Franco, ba Vieux Rochiro, bango tu baza koya wana Jambo ceux qui basisi ba concert na bango. Donc muta découvrir nga pena liboso zaki Lita Bembo. Nime muta découvrir nga yake mutu gaso mo kazoimba kuna na Jambo danger. Bon, badomi bazo kasara na za ngai soki muswahili soki ndeni. Na yebi nde swahili, mais na muswahili te. Après Jambo wana nde na kendaki Viva. Mokota ka Viva ndenge nini yango na lobby ba style ko qualité. Bon. Ezaki no eza moi longue histoire moi na bango mobimeza te bon. Vite fait. Bato baki o découvrir nga isusu bien ta na tokenda ke temps na za na Géo Malebo, tokenda ko beta eloko moko boy na centre culturel français. Ba musicien nyonso bazaki wana ya lero ba docteur Manoku, ba nani ba Jado le Cambodgien. Bazaki wana tango na beta ki banjebo reggae wana puis Jimmy Cliff ba House of Wayside music maker. Nde tango na silisi na kiti na podium nazongi kuna na sima kuna na lodge. Nde Bipoli alandi ngai bango na Jado. Est-ce que toi tu parles français? Oui, je parle français, lingala tout. Oh! Pone bazaki omonanga nazemba na anglais na banga swahili bakatenga na lingala te. Bon, mais il faut y aller na molokai. Bon, bapesi nga adresse tout ça. Un jour na 18 ans, na bina kende utala bango na komi. Na moni bango pe bazo répéter ti wana ba kende ba poto. Na sepela ki penda te ko kite Jambo moment wana. Nazonga ina ngai. Après, il y a eu na vieux patron nga Kazembe na bimisa ibanje moko boye ya baswahili ibanje moko na salaka apana tout ça. Alors abimisa kuna na Kenya tango abimisa kuna nga na ebi na ngai te bo ju moko boye ambassadeur ya Kenya bango tu bayaka na boîte wana abengi nga ai bwana kuya hapa na kei nako babi yo njembo yo zoemba ya yo ngabi wi njembo na ngai ayi meto sa succès na Nairobi danger ngabi bon ayi bo soko za na talobi yaka na bureau lundi po ezaki un samedi soko za na talo lundi yaka na bureau na sur l'ambassade na kopesa yo copie ya journal na kena pe na moni yango wana décourager ngabi donc na zo na kena ngama kamuka ya Viva mwasi na ngapi atinga mbamba oyo ngika ba musique ba mindele bona boye ba yote uzaka ndingo wana kene ka Viva ta Papa Wemba alingaka otro ti ne wana décider te na kei na komi wana na wa ba uti poto na septembre 9 fois ezaki na ba novembre quelque chose comme ça na komi wana na Ciné Venise côté à Sima bureau ya Papa Wemba ezaki wana ba dona ameminga kuna na bureau na kute na Papa Wemba Safro ndeni oui ngabi oui na zena mouvement abi kenda ka kuna na sala répétition ba na ba répéter kuna ba répéter na Ciné Venise tena siko na kati akenda pete na koti kesere yebo tazaki chef de chantre kuna atesenga peut-être avant d'aller na soki moi ba seconde ka c'était ka tali position na aussi ma guitare abi moi na mai au côté c'était comme ça na côté ai boto banaka nzembo nini dikando
nzembo na Ah. bandaki na bani nzembo ya dikando espera mpe na pembeni boye asignale ngai nakoya pale lobi namona komelinga kuna na pale na guitare abi il faut to répéter mpe nzembo na ngai mpo tushe no na osepela eza batushe moko ya sika mpo wana na banda kobeta esu barumba te nazalaki pena mwa lokola perdu kote wana moke nazalaki kobeta esu barumba mingimingi te abi osalaka ndenge osalaka bobetaka bamiziki no wana torepete mpe babibeloti tosali de chanson ebimi c'est ça nazalaki accepter na vivre la musique alors ntango okoti yo outi quand même na bagrand orchestre neti Géo Malebo outi na orchestre neti chez Kazembe omona sikoyo viva ozalaki ndenge nini au départ wana mpe na départ nazalaki déjà nasi na décide nazalaki na eloko te ya kosala lisusu namonaki kaka normal malgré situation ezalaki omoni ke na bajambojambo kuna tozalaki na mwa basalaire ya minene ntango nakomi na viva mpo lere wana azozwa 100 zaire par semaine na jambojambo mpo na Géo Malebo ntango nalongwaki nazozwa 80 zaire par mois nakomi na jambojambo nakomi kozwa 100 zaire par semaine abi nasala mpe eloko te bon différence ezali parce que viva wana nde na koyebana soki kaka jambojambo kuna bamindele kaka bayaka bakendeka na bango souvenir moko ekozala te yango na acceptaki nakende na nga viva nazalaki na viva nasepelaki bapesi nga mpe ekipe na ngai nani papa babi non il faut sikoyo tokati no barépétition na oyo ya banzembo na biso bosala répertoire ya safre nde apesi nazwinga nazwi tofla na base 8 kilo na solo nani moto na libandi na batterie ekoko na mbunda nazwi mpe petit jamoskete na bana yabi te zwa mpe petit oyo oyo bana kolakisa bachat oyo bana koforme na chat petit emili tosali barépertoire na ngai na barege bapop bamusique pop nde nabandaki nango apres nde ekoma babiloko mosusu wana ebele wana Toi, en parenthèse, Mouké, dans le temps qu'on bête en ville, ça payait bien qu'il y ait une cité. Pourquoi? Expliquez-moi ça. Bon, ça payait bien parce que kuna la concert na bango toujours bête chaque jour, sauf lundi. Toujours bête chaque jour. Pe au moins kuna ba mindele bazo kota trop mbongo pendeza okota. Mbongo zo po na balero wana pinanga na ko ba mutu na ba musicien na kini mutaleka ki die shira azaki. Ndinga mbongo. Oui. Kazumba ça ina lara. Azaki ozwa lara mais ayebaki nde kobatela ngote. Ayebaki kobatela ngote. Po kuta ye azu hotel na afuta hotel moko na Memling, afuta hotel mususu na hotel za kuna na ville na suka kuna intercontinental. Azwa ba deux chambres ndenge wana afuta par mois. Donc dépense ndele kaki trop. Mais il y a Koufi quand? Bon, naye koyeba yango mpe kaka mingi 2 ans passé mais akufaki mwa kala nabotani mpena ane yango akufaki mwa kala. Mais alors artistiquement azali mpenza grand musicien. Oh ça c'était mentor donc aza mentor moko ya kosakana te bon musicien ayebaki musique mpo yo baengage oyo na jambo il faut ozala po azobenga nga bi bon ozali mi-professionnel azobenga nga mi-professionnel okoma professionnel soki olingi nalingi nakoma professionnel. D'accord. Alors tokomi na viva yo ye ntango barigo star bakei Gilles va batikali na poto basiriaki bakolokaka Gilles va baso batikali na poto nde sikoyo ngai naki kokota nde nakoti tozalaki wana batofla ping pong déjà azalaka kala mais akendaka avoyageaka na bango na poto te ping pong mpe azalaki wana tobetaki na bana misie ebele ya bapinos tusa na babongo wende voilà. Okutaki ping pong torendre mpe hommage tokundaki ye mercredi ping pong na viva akundamaki mercredi dernier. Que son âme repose en paix. Merci. Na profité na pesa merci na baninga oyo bazaki na biso surtout ceux qui ont contribué autant à combattre les traditions sengi. Merci Napino, en tout cas le peu que vous avez envoyé par internet,
par master bazaki chargé nango bambongo ekomaki et puis ndambu Kinshasa famille ezwaki na Kinshasa na ndenge pe awa tokundaki ye na face penza te ezalaki mwa eloko moko familial ya moke en tout cas ping pong apema na boboto biso bandeko na ye tozalaki mobilisé quand même mpona mort na ye. Alors loba nanu yo ntango oyebi ping pong azalaki ndenge nini? Non, il était bien, bien, il ne fumait pas, donc il était un garçon vraiment sérieux là. Donc il était un garçon bon, très bon. Bon, ça qui puis nous deux accompagnateurs, hein? Tout ça qui 3 accompagnateurs. Ah, 3 c'est les amis solo. Ah, bon ça qui banani yo yenanani. Ngai Tofla na ping pong. Après il y a dit mabungu pe ya kali suto comment on va 4 accompagnateurs. Ah, Tofla ziko. Wana bena pire vie. Tofla ziko. Il y a bandal. Bah, il y a un assemblino. En tout cas, bon boss. Alors, en l'attendant, au fait, qui est le directeur artistique qui a Viva la musique? Artistiquement, comment vous êtes organisé? Artistiquement, ils sont organisés. Bon, toujours ça va travailler. Directeur artistique principal à l'AIT. Que le directeur artistique. Arrangeur officiel, arrangeur. Non, officiel azaki te biso tu zaki ba arranger. Ce qui est arrangé yo mingi zaki biso to ba arranger na zaki mingi te to zaki ngaza zaki wana to frapper que STRP. Ozo mon. Ah bon? Wana pire zaki bango wana. Tango ye wana pire zaki na. Pire ngaza zaki tofla. Ah, tofla boaki proche, hein? Proche ya danger petit nanga me to zaki bon ye na ibi na kimwana muke na mbandaka. Na moi muke moko boya le lendo trop bogar et tout ça. Tofla. Tout ça na presque quartier moko. Ah, d'accord. Biso na boala ngombe ye na bana bombwanza. Ah, vieux d'ici pas bien yebaki on mbandaka. Vieux d'ici vieux Johnny. Comment est Johnny? Comment est Johnny? Nga benga kepeka tile na benga ka Johnny. Wana ba star na biso ambandaka. Ba tuzolanda, bangembo tuzolanda bango. Ba vieux d'ici, grand frère na ye vieux Moro. Bagana ebele autant de tout ça miket trop de tout ça ba vieux nani ba ça ba wana basi ba bandu ka ba benda na ba lokombe ba vieux Danila c'est ça. Alors wana viva attaque Chaizara complet espérant des babas comment tu gérais toutes ces grosses têtes là au ballon gérer bandeni. Non, bah, il faut respecter ngai, hein. Faut presque ngai zaki le roi mukuru na bango. Ah, vieux quoi rambiaka. Pendant na comme ta ben yo petit safroté, hein. Non. Na ko ben na petit safroté la rara. Ça sacré ma pesa. Tu le veux petit yo. Si le petit na dîner, là tu na kola tête grand frère, habité aux aka petit. Na yo kala te o petit safroté. Ba tout petit safroté. Ah bon? Petit beaucoup loupé à ça bien nanga. Aki bien nanga. Mais jamais bien nanga petit au bien nanga manjangi. Comment on gère ma grosse tête wana? Comment on a géré ma grosse tête wana? Espérant ma grand chanteur andengona ba dido. Pour moi na do mo bango normal hein na zape chanter na ba musique à mindele. Na do banga na bango te. Na mo bango normal ba collègue c'est tout. Alors première chanson Bachana ba Dindo Yogo tout ça. Wana kombo elima mutapesa nga ngo eza Dindo Yogo. Ndinga moninga na scène na zobeta bango ya biso to bandiki ayesi ko premier jour amona nga. Abi yo c'est elima. Ndesi ko kombo elima kota. Papa mapa azwi yango ekomi aye. Elima. En tout cas, c'est Dindo qui m'a donné ce nom là. Alors, première chanson boké na studio c'était quoi na Viva? On a beta Dindo Nini Dikando. Na Beloti.
na njemu mo tosaka mibale wana deux chansons wana wana nde studio ni tobandaka nango wana na nini na tosaka ngo na minzoto eto apel bifalo kuna pas Père Buffalo ça banzembe saka succès hein il y a danger alors to continuer na vivre langa star et salami yo za wapi naza na vivre natikali na vivre kaka mais toyokaka babruit yo mpo linga okende popolipo nde bakendeki popolipo 8 kilo na Kester na Gindo Yogo na Espera na Idi Mwabungu bao balongwai na vivre bango wana en tout cas après nde Kester abendi 8 kilo bazongi na vivre alors vieux c'était comme ça mpona kofanda fanda na yo zonga na yo nsima azala contre mur kopusana liboso ya micro te voilà azala boye comme ça tozomona mobimba mais biso toyokaka yo mpo linga okende langa star non jamais langa star natika okenda te nazala kuna bulu nango te basolicita yo mpe te basolicitaka yo mpe te moto alingaka kobenda nga kuna ezalaki Espera po Espera mpe azozonga lokola ndeko na ye tout ça po toza koloba ne mpe moko baswahili babilo moko ya ndenge wana bamina sema bamina sema oyo ye aza moboa ti ye aza moboa aza mpe lokola ndeko na nga kata mbuta na bumba eza nango kaka bato moko en tout cas alors tofanda te expliquer biso lelo sikoyo vie Victor et Salama, pourquoi Oye 3 mois après? Bon, nalingaki orchestre eza ebandaki nano avant tolingai tosala yango avant moment moko boye tozalaki biso tu bapopo lipo bato tu tozalaki mpo tokende kosala Victoria wana mais moto asalaka liste wana kaka ye moto aki ofunda biso bipoli tofunda biso kaka papa Wemba bosalaka ku déjà atomaki papa Wemba bana olinga ngai su mpenza te safru mpe azalaki na kode na makambo oyo mais malgré ça nazalaki na kaka totikaki kaka tozalaki kaka na viva ti kope yango ekufi na yango ti nde viva Victoria eye kosala matango eye kosala ma deuxième fois ngai nazalaki mpo déjà kesta aza komonaki ngai azalaki pili moto ya Wemba babengai ngai te bacontacta ngai te mpo nakende na Victoria bacontactaka yo te te bacontacta ngai te mais finalement okendaki pourquoi ezalaka il faut tobeta concert à mercredi mercredi kaka babwaki na place na nini kuna na hit parade na kasi de hit parade ke bamusicien tel balongwe 10 on est obligé dakoluka bamusicien nga mpe nakende koluka nake koyiba nani milosone mpe na madiata nayebi te baesprit nini tozala nango balere wana bacourage wana nakenda mpena na répétition ya madiata na baninga kredi kuna ya balumbu namoni kaka nayebi mwana mai yaka na to nokoze libanda ayebisi bango abi nakeo shimboki ntango tobininga abi milosone okoti viva abi nini nayebisi okoti viva nga naye kozwa tokenda abi tobendana kaka te ngai tenge noyebisa abi nana ozonga esukuna te alonga mbala moko amema directement na palais tobandi répétition mpo concert eza na pokwa toya na bamusicien te tosuka wapi nakei mpe na contacte petit Gauthier parce que ye afanaka na ville ye azoya tro na jambo nayebi ye très bien nayebaki ye très bien basi bien bato nanga mibale namemaka bango wana bamosusu mpe baye barichacha na mosusu soliste mosusu wana mais le concert ya mercredi ebetamaka na nani na grand frère ya Joe Mali ye moto lokola abetaka na kosakosa ayebaki quelque chanson ya viva ye moto abetelaka biso concert ya mercredi wana grand frère ya Franco comme naye nani susu na bosani Franco Mongo ye d'accord vieux zonga sima tomono bien voilà zalaka boye s'il te plaît expliquez biso nanu ntango balobi Victor et Salama papa Wemba azwaka shoka yango ndenge nini yo moto ozalaki wana
Expliquez bisous. danger. Mais danger pendant pour ba mission azaki o ya we shoka ka pendant danger zaki langa star. Ah, là, ça, ça n'a pas si ça la parti. Ezaki langa ça ninga pendant ba chanter wana. Et ça la pas si trop. Ponga mutu na leo yo kisenje boy ya betatini betena. Na bututa nga tosonga na babutu na na radio na oki ba kisatie banjembo batia na radio. Na babimite na registre yango na kena na tongo na kena moloka na ke oyo kisai papa bazaki battu abi o bango ngabi bango wana onje boya tindo yo ça qui est passé quoi ça qui est passé on peut pas que na ka tenga lité papa to ko travail to tikaki to travail ki te ko bi tape ba série banjembo Ate ngala bimisa ki njembo na beta ka njembo moko te rendre à César ce qui est à César. Na pe mutu na ranja ki yango. Et après 2 mois et demi, tena moni Mongolia na parler. Aye samedi biso zaki na concert quelque part. Aye wana kutinga te. Na zo na parler madame bisinga bi Mongolia ya ki uluka yo. Na ingite na ko ke Victoria, o ke orchestre wana poto ba ite ko mona nje. Ngabi atenda kunazana ba makambo wana ti bo abi alobi Mongola ko ya lobi tamu na yega na songa dimanche na tongo na oti concert ngai bona la na parete na ko futa chambre d'hôtel na pona ki na Mongolais na kena lali kuna ti oko hotel ngwa ya mike wana so ekomi ka ba 10h 11h il faut pas benga la bino il faut quitter hôtel Bona zobi mangabi na koma palete na kuta master na ngamoko jojo kuna na isoki kuna tozo yimba na jambo. Taona zo yaka wo face à face na Mongolais. Mwana kima ezate. Mongo te sa flota la nganga yande ko lukayo na yaki lobi na pale na kutu te. Na yeko lukayo po talaka ka muvumeza na besoin na yo bona angabi. Mais bino musu bokenda ki bosala ka ndingo za kuna te ote bo mutotu ya dekaye kuna yo ifo zala. Buena buelo à partir de njembo ya rendre à César wana epesi moi neti kaka vivre continuer danser il faut y a déjà des baba que c'est la que vous voyez déjà des baba za makiko ngabi des baba za kuna tozaki na concert lobby ali déjà des baba déjà za kuna na nchini atambusa Mongolais po alemba kenda jamais aye kozwanga na tokutana kana na ba 11h Tukuma na njiri na ba 21h. Pona zo tambuse po alemba. Na zo na ke no kopo mo to na longo to ngo ba rumbu ti yoro na makulu. Na Foka ka alemba ngala tikana na viva. Me yete ka mbamba abita safo amasa na ngaya so ngala bengi obodo ta ko no sala ka ba papa we mo kesto wana Victoria eza ya bisotu. Eza bisotu to za ba patro bona bo. Na bi eza ka bo. Fait des faits, to kate, ta to komi kuna ba petit presse ba ta ba monika ba komi ko beta ba klibiti ba nini bo to luka ka ye yo. Na koti pe to kena na nini te bon, to sa ka répertoire to bani su ba répertoire na ngaka ya pop one. Ko déjà na kuta ba si ba kangisi répertoire déjà. Ba manchale ba banje mu bele ba sa ki wana. Habitué ça va to kene to komi pe kuna esi e komi na tongo na tuni ba ngai me la kisanga stati orchestre ba ma ta ba ki komba stati orchestre de mutu ta a varier o ba stati susu ya nini ozo la biso kama ba stati yao ngabi me bo ni biso tu to za ba fato se ko ba stati zate ibo stava wala sina benda ni kaka to benda na kaka fandi des jours to répéter madame ayala ningati na njiri kuna na lingio beta orchestre ote tangu ba yeka ba moko ba orchestre improviser ba nje moko ba te ko mo mumi na ngaya kati tisa elembisi azongi na epale ti to continuer na biso na ba répétition wana ezaki nga sa ika 2 semaines na maki 2 semaines kaka d'accord jour ya sorti un samedi wana to po ava to kende obeta concert to kende église ya Sainte Thérèse mais na moi wana na kende na salo na mono ka ba mbila bimila nga kuna papa we mbatindi ba okanga nga
po bapesa nga lare moko nafuta pale ozongisa mbongo ya bato Ah oui? ngai me wana eza mbongo bisinga mpona azwa pale te bongo bwele problème nga depuis na yawa nazwala mbongo ya ndako te ti ezalaki kaka ndenge wana grande sœur ya bipoli aye akopele na bambila wana apesi bango mwa bakelke chose bakei batiki nga te nde toye continue toye kosala sorti. D'accord. Parce que pour continuer, il y a une petite histoire entre Yona Mongolais et Boyebani depuis longtemps. Si Mongolais ye tokolani na mbandaka ye akili apeti na nga 3 ans. Nga pena mutu na forfait makambo ya guitare. Ye azalaki gradué ye azalaki kobeta nde bale. Soki bazosala baentraînement bango ngai fona koma na ye kokota mpe na équipe wana comme membre kaka mpo nazwaka Mongolais tokendeka répétition après baentraînement na bango. Nga ndenge nayaki kotika bango natiki bango na mbanda nga nakende nga bakisangani. Mais en fait, mbandaka mpe bimisi bamusicien ebele, hein? Oui. Bazala bamusicien ebele vraiment. Neti bacélébrité nini babima ya mbandaka toyebi fie Dizzy Lokombe. Dizzy Lokombe, Danila. Danila vraiment omfuka bato bona veve. Danila, grand soliste wana. Batofla baleka vite fait. Moi été. Adamo mpe aleka kuna, hein? Nani? Adamo azaiko. Adamo yaki musicien? Adamo azaiko. Te. Bona bomwana je pense. Na mbandaka? Na mbandaka. Ye tofana ne quartier moko te tosolane déjà biso nga tofana na lardino ntango nde biso nga azalaki na bwala ngombe abi mais tozalaki quartier moko te mais ye azalaki petit lelo. Ye aleki. Azalaki petit. Aleki. Mais ya Benz mpe abandi bavance kuna, hein? Voilà, ye mpe nayebi ye na mbandaka na orchestre wana kaka. Bozi? Yaka wana bazobeta nayotalaka nayebi na nzembo ne ya liboso. Joli wa motema nzembo ne ya nabosalaka yango te depuis nango wana kaka nzembo ne ya na orchestre wana ezalaki ekwajas te nabosani na air marine bazobeta na air marine. Wajina mpe aleka na mbandaka te? Nani? Wajina na miziki te aza mwana mbandaka me aleka na aza mwana mbandaka ye adofana ka polisi nakasi aza mwana mbila. C'est possible. D'accord. Ok. Tozongeli Victoria. Au lieu 2 semaines avant sortie, on s'adaptait. Makambe bandi. Sortie wana. Et bandaka bien pensate, hein? Na sortie. Comment ezaki bien te na sasini? Tomoni bipoli abimi na sima, on dirait que Esther azo boudé na TV. Na télévision. Kasi babandi ba makambo na bango ti. Parce que normalement, fondateur orchestre wana eza bipoli. Oui. Bipoli ne fondateur orchestre Victoria. Mais sikoyo ndenge amonaki kese azo mata trop, ye abiye kese Jésus ye akomi tata nzambe. Mais kombo ya Jésus wana ezalaki ya kese te. Normalement, comme on a Jésus guitare, nazaki na kombo wana na pene koma masia, bilo moka de tina ko changer. Si quand on dit bon, kombo ya Jésus, to pesa ngo cartouche, parce que cartouche a uta vivate. Le quoi ya zaki bato ba otika ba 12 apôtres zaka bato ba beta na viva. Bo tu ba oya sima baza ba apôtre te. Yango to bambi cartouche Jésus. Moko to ça sorti na la voix du Sahel wana pour public et pas si question comme on a Jésus. C'est public qui n'est pas ça que question comme on Jésus na ninga dimaka na bakeli wana ba mandefu apese comme wale comme isiko bitumba na bipoli. Question Jésus ye nzambe tata ya Yesu. Si quand yo viens na bango zo gérer ngondeli. Ozo vivre ngondeli. Bon, nazaki kaka kotala bango talaka ba esprit ya ba musicien wana. Nazaki na nango penza te.
nazo apprendre vie ya ba musicien ba betaka na libanda na cité na ba ne bezo loba nazo ta na yeba bango nazo ko apprendre bango kwa nazo ta na yekola bango baza ndenge nini basala ndenge nini tina kana na mesala kina bango mesala ki. Alors Victor est parti. Vive la mourite que zikise yebsa bisonano. Concurrence Nabil Viva, c'était comment? C'était quand même chaud. Hein? Exactement violent. Grave. Il y a qui grave, ils sont à vivre. Bah, pourquoi ils cartent? Moi, voilà. Tu peux mettre à côté la souka d'autres, tu peux mettre face à face dans l'inter. Ni Pauline, et nani, Marai, à qui on a d'aller puta nani na concert, à la titi puta kaka. Ah, il y a qui stratégie? La stratégie na yebo oli ka sasa makamu na ye ayeko bwaka siko clean na biso tala bango bapoli esika siko bango baki kopola bien yango wana nandengeni nandengeni kasi ko ki wana bango bwaka wana eza clean na biso ya Victoria ibi clean na bino bapoli zo bwaka la viva bapoli c'était normal ezalaki na oka ndenge wana tozalaki kaka ndenge wana penda tozocoopere penda te na misa viva kwa bon par après tokomaki na biso bie mpo bango mpe baomelaki te bake mpe mikili sikoyo periode wana ya moto wana otikala okutana na bokulu te olobi na periode ya show wana otikala okutana na bokulu te na nzela nakutana na ye azokenda concert ngana kaka wana na presque Kasabubu wana kote ya la wana bakote wana amoni kaka nga telemi na voiture wapi mbongo ya bato anga mpe balobi na nga rien respect kaka na fai na nga kanye bongo mongola ataki na ngambo aya mama babenga kosolaka na bayuma mpo apamba bote safo kosolaka na bayuma bote toleka nga mpe nabenda tobenda etoketi c'était comme ça. Alors la Victoria bokotaka studio après comme bokotaka studio avant bobima to après avant tobima tokoti studio mais banzembe oui banzembe mpe ebimaki kaka bamoment moko wana donc banzembe ebele obetaka te au départ banzembe ebele obetaki te début wana nazalaki na banzembe akobeta te nazalaki kaka na programme nanga répertoire nanga ya pop musique yango omona nanga na télévision na sortie nga nazalaka omona nga na podium te nga nazalaki kuna na console nazalaki kuna mpona kosala son. D'accord. Alors Victoria c'est parti lelo tolobana no après le recul vient qu'est-ce qui a fait succès à Victoria? Le fait que balongwaka pa papa wemba ou bien eloko mosusu expliquer succès wana travail parce que biso ntango tobimi tobetaki lisusu lokola viva te bokekote mosusu tokreaki style na biso bato mpe basepeli nango yango wana tokontinuaki ndenge wana olie tobeta lokola viva tobetaki lokola viva tobeta na viva te tosali bastyle mpo topesaki te boya na banzembo ezala style oke jazz ezala fiese ezala style nini tu tokobeta yango lokola tofre yaza osala banzembo nini nyonso eza style oke jazz mais tozochange yango tokomisi yango fiesta. En tout cas bon eumelaki mpe te quelques mois après bolongoli Kester na orchestre tolongoli Kester nani 8 kilo na Pinos c'est bino bolongola bango atakeki nango matadi bolongola bango mpona ni bolongola bango parce que kasi bipolite makambo ya mivomo ezalaki ya biso nyonso ndenge nini ekomi lisusu kaka Kester amonanaka na verikiti biso tomonaka ye te makambo yango ekomi yango wana biso memi sikoyo bainstrument tobenda nango na matadi borevoke bato epuis bosi instrument boke nango ezalaki tobeta concert moko boye vendredi na barumbu namona kaka boye bipolo abimeka kona safo tozo voyage babi tovoyage na butu boye concert eza na soir te abi te concert yango eza annulé l'instrument déjà bando esi ekei
toujours kaka ba masa po to kota na vani to kenda. Ah, bon, na préparé pe. To koti na taxi wana to kuta biso tu to zutofla banani ayo. To voyager. To voyager ti matadi kokoma matadi kuna bipolar leki na radio ya matadi. Ayi mais to moni que c'est il fallait que c'est pas ça na radio. Bipolar répondre habité que ça la lobby hein. Ya ko beta kana bamboko loka matadi te. Au moins que ko beta na kikwiti ndelo za la bien. Hein? Ah, te préparer pe concert na moi na piscine ya matadi. To ba installateur ba ko tia ba streamer. Biso tika na hotel était toujours se préparer tout ça ko se passer bilamba tout ça. Tout le monde regarde petit Ali Azoya installateur. Viens. Chef Safro. Verkis, ngati Verkis asaini. Asa kuna side streamer. Tu ba taxi wana tu kena na koto wana ya piscine wana. Tukuti Verkis wana. Verkisi de wade na pinos. Il est déjà ben filmé dans les ya kimalumalo. Abi siko to kusuka wapi. Ko bonde la bandaki na no yena bi poli ko wela pakarde bazo sana eza kesa na hotel bona boy. Tinga bi tete botika nga ko peleka na ko sena vie. Tango na ko sena teti a comprendre bon na tike filmo pona yo, il faut filmer na nge ya bien. So ke bebi yo mutu za responsable. Mais na kotiki la bino denewa de na pinos mbongo bokosala bofuta pe bango to continue pe la arrêter to taga bo to ko beta ko sepo na poka to programa ki obeta kuna na baro ya comet mambo wana to beti wana to zongi dimanche pe to beti tant la go na habiter to continuer sur to zonga ka ba go landa biso isu so e za problème po to na boule ne to ke matadi wana so to sisi ba concert to ke Angola boule to zaki na ngo wana ti to sirisi nini wana to zongi kisasati tango to zongi obole kaka na tango boya bole kana VV7 to komina na VV7 ba 13 et quelques ndomo kana na VV7 ba to ya bureau la vite PDG libo zelaye so fani pe to mo ra PDG ye kestera ye ba mutu wana ba pino si mutu tu aye to ko ti réunion to ko ta réunion na 14h ici na 4h du matin ba journaliste ba nila mbungu ba Lukezo banani ti ba ko pesa programme ya sikati bon orchestre ko za boy il faut moi to changer ba atine lo biso kiboso abi bolinga na pesa bino le stream botika na be stream ngala sombe la kester stream mususu to bi oui bi no za boto orchestre bi misike za na succès bo bo mo orchestre kabo no ko sa mandengo na te ti to ko lemba to pemi ndebe osala ba programme ba post-it pe batie kester président d'orchestre bipoli vice-président nga chef d'orchestre financier mongolais chef d'orchestre chargé de discipline ndebe batie ba trésorier qui nous chargé à dire il chargé sur makambo ya bato ba kwa utala ba benga wa nani relation publique traiter na libanda relation publique relation publique to continue ndenge wana makambo ngo ya iko simba ka te makambo aliko po tango to bandaki Victoria musicien moko azwa salaire amari wana te na Congo tozozwa 5000 zaï par mois biso ba chef bon 5000 tozongo pe kaka mwa moko après wana tozoka sur l'arrêté mwa moko ka ayi makambo ko mindenge nini et puis si bien entendre wana to komaki non il faut ka mouvement salama boye salama ide nini parce que ya bi fala cha longo ni aza kutu yake so orchestre na edingwe non na edingwe ba ke so orchestre na bango ye bipoli ti après wana koma tout ça ka mouvement musu to longo ka poto zo mona makambo zo tena ka bien te makambo kote la rezo mona na penda te komi ka maloba buena bo
To décider te biso 5 wana to décider to longweti ngai Bipoli Tofla 8 kilo na Pacho Star. Na siko moto yake opesa bulu wana nani cartouche. Moto apesa ka bulu apo ngana zaka na suspension. Bon to zaka na mwa ba discussion moko bonga na Kester pona makambo ya bière ya Primus ya makambo ba Primus. Ba bitse ba na chef teni mabongo ya Primus to mona kango te. Il faut tout na Kester. Na kenda pe na ko tune Kester répondre na mabe ko tuna ngo attaque ki ngabi ono tuna attaque coopéra ya mouvement. Les cas qui bien te tu disais trop na mono lundi na ngo ba suspendre nga la vérité 1 mois. Ba tine nga lettre mulai. Pourquoi fait naza toza kotambola tambola naza na situation na kepe banda na kisinga pemba kune pe nani azaki ofanda ti na kote hotel wana cartouche comme television cartouche abisinga Jesus uzomona te ke yo to sa mouvement ani mouvement to sa ndeni ai pe bifala ko pesa biso instrument ngabi ya solo abi ko za na papier yo ezali témoin mo baka preuve mo bimba ngwana ngabi ya bon bulu wana pe na mututi na comme pe per bifala abi yo za ministère Victoria na bi oui abi po Bipoli pe ayaki awa kutuna nga be sima luka so ibo za mibale na ko accepter yango Bipoli aya to bibenga Bipoli aya bokuta na mibale to sula masula to yepe to kutani wana to soli na Bipoli ya to zo buena buena sini na fanya ngo to kende to banga bite il faut qu'on réfléchisse na ko te sanga ba mouvement ndingo wana ti to fandi ti jour moko bukaka amuna ka Bipoli aya akena na Primus kuna akena zo mbongo wana Kester zo ka ba kazi wana zo ka chaque semaine wa 40 kazi azimbo ba Primus wana ki ateki yango so du wapi ayo pesa ngala na pesa ngape la ngala futa parler 3 mois na mwana ngo ezali ka mo osakana te to diraka tu kape wana na bise tengana kulanda bino après habiter ka taxi za libande zo sila biso to kotaka ba to ke to Pacho Star to ke ti na to ko za Tofla kuna na Selembao to Tofla to zongi ba moko to ke na ni na pa Bipoli na Petit Prince cartouche to zaki na Tora Chate Petit Prince cartouche na Bipoli to comme na ni na to fandi cartouche ipo na ke pale na ke zo batenia ya maki na ba biloka mikebe ba brosa daba ni banini Petit Prince pa bibonga ke na ke zo nini nazana donati moko wa na ngo zo bakisi na pharmacie bakenda ndimba libela bayaka susu na yimesiko okaza oto kusala ndenge nini na chanteur moko bule siko to fabi nga mo to komisa orchestre pop to banobeta na biso na ville na bi oui tu peux nini na mo la Bipoli bando de la bibonga la usanga wemba nini de taille non to lukaka ba to engager ba musicien bien moi to bana ko engager ba Jarisi to engager Dodoli na ba musicien mususu ba bana te na oyo koma kana epe abozio wali ngonda po wali déjà zaka ko ya ko luka musala na Victoria e kwa to yeba déjà to bendi pe Jarisi to bendi Dodoli que se fait na ba petit mususu ndia to sa principal mbrototo ba mitoka banani orchestre nga umelate et ça ce qui était moi te moi ça qui était moi 3 mois quelque chose comme ça orchestre de moi boyo kanite 3 mois na limite ko kisa ku 3 mois Bipoli abandi oyo yaye ba makambo mbongo so ye kuna to somona ngabi to bandika siko makambo oyo bonjour mo na utika parler boy oko to komi na biso to longwe mouvement na bi te wana to longwe wana za histoire mususu wana histoire ya Shopstar ngape na kena bina ja Tofla to kenda repetition na njili tana ko pa Tofla wana nani na poma tete to fa bisinga bi sa fronga la zonga suna mouvement na te
biso bato salela ba mouvement o mona ngote bipo isusu alingi to salela mouvement to ko to salela keste non nga azongi na okende na nga na saiko ya bi okende ko solliciter na saiko nga bi nga ofana na bulele bien so no kende nga ta na ba Afrique de l'Ouest kuna so wapi ko na zo mona lelo isu na ko sala ezate je mo na ko tambla na nga la ville ko tambla ga ko sala ba serenge ba nini je dois open pour les bêtis grave na bando zonga na nga piaka na komi wana ville wana na epe azaki na magasin mususu na ville kuna magasin wana ezali komo na nini na isusu Scarpa womo na komi na pela muta oteka na guichet na nyamo na ben nyamo na ben wa iba inga pe déjà aide ben za beti na parfum wana bi sa phrase ali abi wana likasima na bureau na ko na zonga na bimina na boutique na kena sima na kokuta ben oh là là na sangisi masolo te mona ben na sima ya Scarpa ouais yango wana kaka na komona beni na komi wana na kutiye na nyao Roxy na bozi onde nini le problème nini ngabi piaka na yo ngala transport kaka o biso na l'air na biso ezali ko le komate bo keso so ikoma na ngo ba koma ba futilité zangati na nga ko longo na kepe na josa na senge transport na kepe na mutu te na senge na okende na za problème te mutu mo ba kutianga kutu kana mbo ko bona boya izazati ke beni na yo le gawa transit na mo ga bosi ça faut ba za grand prêtre mouvement ngoya ai bona ko réfléchir to sisi ke ba masura to le ba kamunde le wana to meri ba whisky ba nini na biro wana après to so ba to kabwani te beni ameninga bokinga quelque part pesinga pe transport nanga na kela palette na mona na tongo nango boy mutu moko ayelinga na tongo wana ça faut zona la kaka ozana na boy to ça voyage sikote ngabi voyage wapi mais yebi poli koma ko sa ba programme aboya benga voyage mbongo ngo azu to ebite ko pa ngo sa ndengeni habite vidi poli te motati ngeza ben abi ben mais na baki na ebi répertoire na binote comment na ko voyager ka ndengwana habite ba musicien ba ebi répertoire no ya ba musique pop wana ali bon so ba ebi ça va ba Carole ba Sejuka ba Kopa ba ngonyo soa ai bon ça va problème était na kangika ka mo saki nanga toke nini Pointe Noire jour ya concert toko tia instrument ko basa ba sound check ngai bomba manje moni boibi yanga bia mwana mai pesa bisuka bilo ba o ya facile ya tobeta kaka to ibi atanze moko no te ngai le ba bisenga bino banze ko ça va na débrouiller ka mo anje moko ezala ba corps ya belete to salia to beti pe to salia ba voyage to longo nani na Pointe Noire to Braza na zo kini to keli nini Bangui to zongi to ke Gabon to zongi e komi programme siko ya poto wana shock star komi programme ya poto jour moka bona bima na yebu na concert mercredi bona ko mawana estimé zate na tuna barma te bana mai ba voyage ba voyage comment ba voyage poto batiki nga na ibo ça va ça la ngori na bimi pe na tozo kende na copine nga tozaki na ye na le kutokoma kana njira na moni keste kale mukende ki ezongi ba chanere Jesus il fallait ka kotikala mouvement na na besoin na donc keste mo sa inga kuyo donc il fallait ba kutaka na beni ya bisaka beni makambo wana il faut batika ngai po na zonga victoire bon il faut ya concert ko itaka mercredi il faut ya concert bona boye na ibo ça va na koya to matikuna na café rio kuna to bando ba na bisumo ba boki tant to kitinga ibo to dika parler petit abi non petit mon père abi non ya ba lokayo boni bo bana ba kimi yo ba photo ba tigi yo patron orchestre Victor azo benga yo zo boya pourquoi
ti atenga bamba wo soki olingi kete mo mutu kozonga na nzela na ye ngai bo tokenda kasi na bebe center tike kuna pe bayambinga très bien kese pe amoni bana mai sango ezali awa safromani aza wana akobetela bino banzeko kolingaka mati mpe na produit mutu badikando babenediction bani tobeti wana succès ya ndenge wana namoni mpena ke oyo nde mouvement na ngai bato bayotiatianga balale wana azonga mpena sukula na talala nabia donc il faut nazonga kaka mouvement na ngai ozongi mpe nazongi nano te na butu wana ntango nalingi nakenda tofulabi zela kesa bi ozela transport nafandi mpe tete nzoka nde bakotaki réunion kuna na nila mbungu tout ça nga nayebi na ngai te makambo nini ezali kuna nazongi mpe palete apale place nga nafutilaka na bon marché toza kofana na journaliste moko wana misele quelque chose comme ça journaliste asalaka kuna na salongo abi mais ça faut intégrer ton orchestre ngabi réintégrer quel orchestre au Victor Eleison abi ata azongi na koti na parler abimisi nga journal nano ebimi mpe bango bato bazala kuna bazwaka mwa bachantier moko boye ntango ya monaki kaka azwaki kaka page wana oyo ya makambo na ngai nde kolakisa bi tala foto no yango oyo bakomi awa yo ozongi Victoria bon nafanga ngai bita il faut nakende kotala kester yango kozonga mouvement kaka bozi il faut tokoze ti nake wana bandi otambola na makolo wana talaka tokoyi bampiaka te nazwi kaka kabinda mpo nakenda bandale na makolo naleka nsima kaka kokolo wana mpo banzela moko ezalaka wana obima na bandale nakomaka na wileri naye okutana na losikia petit yo namoni asimbi mpe journal yango yo ifalo oya na frisat zwa mbongo soki kombe apesenga futa taxi kendo ozelanga na sebe direction échange nake mpe na sebene pe nabeti kaka pati mpe kaka ti wana mpe wileri kuna eza nango rien nake nakomi na sebene afandi te ti mokebo namonaka vie botero aye koya wani peti yango ngabi ezanga shaba signale abi ye wana peti yango ye wana ayiyaka patron aza na besoin na bosolo nake kuna na biro ti freshera molinga wana peti yo ntango ozalaki mpe na gérard ntango olongwe kuna ifali oyambala moko wana nani na frisat yango okelelelekaki yo boni omonokota boketre lokola baviva babieroche nafai na nga peke yanie oza na karte pour citoyen oui oza obala wana bana na ya na bana bon bokele nasala ya répétition nasonga nasala ya répétition ti tofai namona musicien moko boye afuse azodeklare mpe na vie shaba asengaka soki mbongo ya sapato soki ndenge nini batika kopesa ete abandi odeklare wana zoba sikoyo vie shaba po tofanaka biso bana barumbuti alobi tala peti na ngai safro ndenge alati kitoko wana yo kasi kestere moto asombelaka bilamba wana akendaka mpe na bafanatike na ye basala ye mamasolo ntango nayoki kaka bongabi awa eza moto ezali selo eloko ite au moins kutu kestere tokosola face à face puis mapesi esina babi omona loselo mokolo nini yo kokomona ye jamais yabi bon nakosi kaka bangai bon nakende nasimba zida na mpe shimboki nazozonga nakenda bana na mbongo oyo nani apesanga awa nafuti nango taxi sikoyo bien nakeki bandala nakokutana na kestere nayebisi mpe makambo abi koki mpe makambo ate jesus mouvement no yango wa mpe tozalaki suna bainstrument te moke te kestere avoyage biso mpe totikala naka bampiaka ndenge wana avoyage poto mpo baya kosomba instrument ye na verkis ntango akende kobimisa nzembo ya wilo mondo wana basalaka yango na bamisitère ya shock star akepo batiki biso wana ti aye kozonga asalaki soki ba 2 mois ba quelque chose ba 2-3 mois ntango azongi oyebi balero mpe batelefone ezali te ngai nayebi te ke question ya sai nayebi na ngai te 2 semaines mobimba bango babanda déjà répétition bakomala banzembo soki 9 namonaka chikosi nde akosignale ngai bia ya jesus po yebi abengaka jesus kesa sa azongaki te yo ozoya répétition te ndenge ngai nayebi te moto moko asignale ngai bia toyebaki kaka ezali ndenge wana eyi bozwa transe yango oyo oyo ya répétition lobi nango tobandi répétition ntango nakomi kuna
Qu'est-ce que maman a tourné la vie? Est-ce que vous préparez un djembo? Ah, n'a préparé rien. Hein. Ah, n'a taille bon. N'a sengi Francine Bic n'a papier. Après, si on a bandé au coma, si on djembo à Tampia, la salle sur place. Sur place. Oh, makamuna na monio so makamuna yemba wana za makamuna ngai tena ya viwana mwasi na ngai kimi akene poati noir donc na tika ni célibataire pona makambo abio ningi ka kokota kota ba orchestre longwa na ningi na ngai suli ba lote akena ndena ko sa njembo na Tapiaka ba to répéter na joli ti to répéter na joli et comme jour ya enregistrement question habité oh ngabo na wayemba ngo olingo ma sapetiwa ngamo na wayemba ngo habité oza kunji o sigo na tiete na programme que ser mo kunji nous na yi ko tia su ba mbure mate to travailler en ndingo ya bipenga bi habité yo za niveau mo na ba masa te yo za muto mususu yo ko za traitement na ndenge mususu Bimisi wana tusale ba Tapiaka mobala ngenge ba kimpiatu ba bopi ba moi njembe bele wana tusaka 10 chansons ukota studio tite yo bisa ba Tapiaka wana nde succès yaki ko songa isusu wana ya makasi ya mais siko 10 chansons ya makasi siko ba periode wana mbuta biso batelebana tokomona neti Victoria mute esala ke vive kende poto to bino bosala analyse yango ndenge kasi bakima kiti bapakataka oui bapakataka bakimi parce que succès na biso eleki mo makasi trop non kestera matek fort banzembo kitoko ah ouais wana pe BMW ye BMW, Popé Kinjection, tout ça, Nzembo, tout ça, cri avec le mouvement. On t'a trouvé ça, ça va crier, on a les Rajakula, japonais, les japonais. Yem t'a appelé bien biloko. Yem tu vas se danser dans l'air, on a nion sur Rajakula, on t'a trouvé ça. Popé Kinjection, ba mama libumuli pasi, tout on a zagi Rajakula. En tout cas. Alors, succès Mati. Vraiment, viva ezasu na kilite. Bino pe na 86. Na fin 86, boke mikili. Toke mikili. Wana premier mikili na yo. Premier mikili na nga ya. Eleka nini? Eleka na ngo normal, toke to beti. Bon, ekoma kinde makambo, pene ngo be mbisa ngai. Tango to sali ba nga la sala album na ngai. Nazaki na banjemo na nga 4. O album a deta wana kesera yabite ko chaka kate chansons ebele po yo mo to ba master pe batia kana album na yo wana ngabi no ifo bango ba album bango producteur po kabila sandi wanje mabite zalaka na yo sava na comprendre nga tika na tie des chansons na album wana deta na terminus makola tie Angela ou bien quelque chose comme ça nani Julia tie Amelo nani Washifa. Washifa tie ni njembo ne wana. Sangwe. Mama na sa. Tsaba njembo wana sikoyo na pesa kalui la photo na ngapo album wana ifere bimana photo na nga. Esika bena na yaka ko bae Victoria yango wana. Na tala boy ba ko tia mukumulangi ya Primus. Na pochette. Ishokanga mabenga ite na kotira pe na photo te. Tukusonga kaka. Makola tikala menga nga tikala te to kende ka isa na ngwelo ote na doza ngoka to so ipe kinit me afato so ngakini afato bana ba registrement ba njinji banini wana Franco abenginga na bureau na atindi lettre pa Kester tindira ngai guitariste na wana chef d'orchestre na besoin na ye tena monika Kester kwa to zaki hotel biso zaki hotel moko aya face à face kaka namono ba tu auto ke po tabi Jesus Franco atindi lettre a bio kutala okay na biro naye kadi pona problem ni ali na editer koma kuna oyoka ikono makisanga na kanzi ko da peut-être le problème à enregistrement bon ça va OK comme pas me permet na kutibe na biro ne wana Roger biro me na Roger petit, ça va, on a dit bien. Et bon, on a bien dit, on a personne,
eloko moko wa boucle ko répéter pour tout ça l'enregistrement azwi cassette abeti kaka biloko moko kaka boye ngada tangede bangada tangede kongengede tondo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 d
mais grand maître siko na koyoka njema ondeni poto le abi yo arranger kaka accompagnement na ngana beteli yo wana yo arranger kaka yango na marque na bino okoyoka njema oka kuna na studio to répéter pe wana oliana zo musicien yo songa na ji lutula abeta basse akosa na solo ka ngana accompagnement na juju ka biso 4 Franco habite non mono bassiste na biso Nataka bibo il faut to tiaka okese mobimba na zongi sikolo kwa tofa bandaki déjà kobela ye moya beta ngo eza sala kopa ngo eza gite na zongi to koti Pacho Star Juju Pinos ngai na lutula to ke kuna to sai bien to start to répéter na ke yo qui sait cassette non c'est bien ils a bien to koma kuna to kuta na studio kuna d'Alliance Franco na ba souffler biso koti cité to koti papa sanzembo to koti sika nengo wana to mo ba ko beba ye nzonga bena nzoto ngala beni nzoto mama side ngabinze maundengo yo nzemba sida to beti ya moto na siri afuti biso pe ba dola ba copain na biso ayi me yo na kisasa na kopeso insula biso ayi bisinga nengo wa ti to sisi ba extrêmement franco ndete ko bando ya biso to sisi to zongi kini tita to zongi pe kini wana to continue ka ndenge wana banjembo wana kaka ti ndenge makambo yaki ubeba na suka lisusu en tout cas makambo ebebaki mpenza te tozali kaka koyoka na mpenza ezalaki isu bien te orchestre abandaki kozala kaka ndenge wana ti tobimisaka mpe esu banzembo te alobi akosala lisusu akomi ye na perkisi bakomi mpena bazokana mpena bien te ye abi akoka enregistre lisusu na studio pepe te ifo aregistraka kaka na mikili en tout cas vieux kaka na mikili tokosala première partie atingelinga dene wana ti ayi moto ayembaka bajerke wana asalaka banzembo kitoko abi tala nzembo ne bénédiction esala natekaki danse ata mpiaka natekaki yango tala kutu tosala yango 2 fois kero solo wana na ye nano viendani mpe aye atuninga nde wana bangai na nzembo ebele okosala album ngabi nokosala album ezala nango kaka 4 chansons lelo wana baalbum ezali kaka 4 chansons abi bon il faut ya kaka na bamoko na studio te na studio tokokutana na kuluma to mpe po lelo akuluma te azosala wana mpe na verkisi na petit frère na ye azobeta sente wana tobandi programmation ti ya made na nzembo mosusu nasalaki na confiance aveugle tosali banini wana tokoti kesala yaka te ti nakoti 3 chansons na arrive mbala je crois 3 chansons wana abino kesala ifati ya nzembo na nyongo nanga bona abi na bi nzembo na mo toza o répéter soki nde abi epesa yango to bana ko programme yango na ko pesa nzembo ya mokosa wana abani ko programme yango kesala ka yo ka kuna nzoka nde biso so toke tosali ba répétition na semana mo ya kate biso toke na butu ye aye oyo ka babulo titi azo ko tsape lo ko te ko tsape voate ti to continue ba mate na banje munyo soka ne zaki atita ngokomi ya bukosa pe nande ye moko ifaya ayemba olukanga na yemba ka njembo ya made ngana yemba nguna na ndenge teke kutika na disque kwa ngana yemba po na saka manfo témoin j'espère mutakwa ko yemba na mona ka pe bisa bite ozoyemba bien ekutika na ndingo abia kutika ningi wana kestera yana butu ayendi azui susu banini wana ba solo vocal wana nakoma na ngata bizima pona bala basini bale a registrer angu kestera vekis pas bomba bomba ne kaka ti tu vas aussi ça va enregistrement tango du disque bimi voilà ngezaka voilà ngaka ati yango pena nakata made pena il faut ezala kaka basolo vocal nanga wana ali ko ba place anglais wana ya ko yemba ngo ndenge
Là, c'est I still love you so much, baby. Yeah, I have nobody new but Falangai. Habite place on est bon, il y a mon il faut y mamu. Alors, na kangi biloko tu etika ka ndengo wana yo yembaki. Titi sire ko bimana tala ba ko tia pochette. Ba ko tia nini photo ya Kester, photo ya Kester alati teni okapi. Mais makamuni yo boy, dans la tout monde, na ba makambo okapi comme azupe là, il y a bien. Aso aso ba 20 000 là. Ah Makambo okapi wana. Ba 20 000 là, ayo pesa nga combien? 500 livres, $500. Ah. Nga mukolo album. Wana tena na mulanga bia tina kutetea mouvement ngo isusu. Ah. Neto tuete koma ka ndengwa to komika ka ndengwa na kaka. Ti wenge yo bimati. Ah no wenge bimaki na no avatu kota ba made wana. Wenge bimi ne dia bane ko linga kwa réussite donc tant wenge bimi wana il était aussi battu, très battu vraiment. Il faut tout ça à boulot. De tout ça là, il faut ngande na sali for wana, poto bimisa album wana ya made na ba mukosa wana. Tiesili. Je me peux bimi te biso mo équilibré. Oh wenge tango ba ki moto ya kusakana te. Wenga chofa bino. Aki moto. Ah ouais? Bino na mabele, bango pe na mabele. Na mabele, suka. Bango siko na ba jeune. Qu'est-ce la zanga bati ya kusakana te. Ya te ko banga te Jesus, to kusala banjemo. Ando sala madela na zoki sibiso na mwa mouvement ndenge mwa muke. Ti to ko zo contraire ya pototi. Oya nona te wana. OK, viens, s'il te plaît. Les 13 prochains anniversaires à Marrakech. La préparé pour le Lelo Tokatawa. Tu continuer le 13. Pour tout ça, la suite. Ndenge ni wenge akimi saribino. Boye poto nandenge ti. Vieux Jean. D'accord. Aé otika biso. D'accord. En tout cas, n'apprécie merci Mingi depuis Londres. Mouta Safo. Hein? You are welcome. Il faut tout sur le raboyer. Il faut tout sur le raboyer. Non, pas de problème. Pas de problème. Il faut tout sur le raboyer. En tout cas, merci Mingi pour ce soir. Deuxième partie, te lobby dans 2 semaines. Pour te plaire la suite, d'un bolongwe Kinshasa boye. Là, jusqu'à Kestera Koti Kabiso. Alors, je vais dire merci à nos amis de la rédaction. Christian, si nous pouvons voir le spot publicitaire. Tout ça. Alors, dès qu'on a mis sur Franck, il y a Salon Franck dans Kinshasa, après c'est biso ba solution. Total à sport toyo, total à produit nini, trouver qu'on commandait même à distance. La maison des hommes à Kinshasa. Homme, quand ta performance baisse, quand ta confiance disparaît, quand ta vie intime ne répond plus comme avant, tu n'es pas seul. Maison des Hommes met à ta disposition une large gamme de produits spécialisés de différentes marques reconnues dédiées à la sexualité masculine. Faiblesse sexuelle, baisse de désir, manque d'endurance, fatigue intime. Il existe des solutions. Ne garde pas le silence, ne souffre pas en secret. Va chercher les produits qu'il te faut pour ta guérison, pour retrouver ta force, ta virilité et ton équilibre d'homme. Maison des Hommes, un espace discret, professionnel, pensé pour aider les hommes à aller mieux. Prends la décision aujourd'hui. Reprends le contrôle de ta vie intime. Maison des Hommes vous accueille à Huileries Kitega, numéro 163, commune de Kinshasa, en face de la station essence Kobil, référence Salon Franck de Bruxelles. Pour tout renseignement, appelez le +243 89 011 49 75. Maison des Hommes, pour vivre pleinement heureux. Voilà. En tout cas, merci à toi, Mamato Kibangula. Je te fais un coucou. En tout cas, après ces coups de fil de chaleur, ces coups de fil chauds que tu m'as donné cet après-midi, Mamato Kibangula, en tout cas, merci. À toi, Gento Batubenga également, j'ai dit merci. Merci à tous nos amis qui nous ont suivis. Ogi Muoka, du côté de Lubumbashi, j'ai également un coucou. Guy Welia,
et Babi Mafolo. Je vous fais également un coucou du côté de Londres. Vous voulez voir Safro Mandjangui. Il était là ce soir avec nous. Et je fais également un grand bonjour à un de nos amis, monsieur Jean-Pierre du côté de Suisse. Jean-Pierre Bouangala. Je t'ai fait dire merci. Et surtout, merci beaucoup pour toutes les informations que tu m'as données cet après-midi. On salue la présence dans nos studios de Stone Kassongo. Eh bien, voilà, madame, mademoiselles et messieurs, c'est la fin de cette émission. Enfin, pour se quitter complètement, vieux Frafro, l'homme Sozana moi, Liloba Souka, avant de se retrouver en février prochain. Alors, on a voyé le public qui est déjà bandé à bac. Donc, on a vu ça qui est comment producteur, va suite comment va producteur. On a vu ça comme malin, on a vu ça qui 3 chansons déjà. Ils ont un bac. Va nous garder Safari Tendresse, titre album yango Safari Tendresse. Soko betika ta Safari Tendresse de Safro Mandjangui okoyoka nzembo kitoko. Nzembo kitoko ndengo mesana kosala vie. Ndenge mesana kosala. Na kotindela kutu moko ko mekana okoyokisa pe bango quoi. Ah, OK. Merci vieux Safro, merci beaucoup. C'est très sympa, très sympa. En tout cas, on se donne rendez-vous dans 2 semaines pour Tobeta. La suite, il y a Aventure dans Victoria et Leisen. Alors, merci à toute l'équipe technique de ce soir, Christian Bamou, Coco Chango et Roger Kabea qui nous a assistés. Et je n'oublie pas notre ami Nicolas Bamangé Ndoba du côté du Canada. Je te fais coucou. Et encore une fois, Ogi Muoka, je te dis merci. Nous nous retrouvons très bientôt pour la suite des Safro. Et je vous dis, avant la fin de la semaine, j'aurai nos amis du Congo-Brazza. Nous allons parler des 30 ans de la mort de Pamelo Mouka. Hein? Vous avez connu Pamelo, ancien de la Frisa et de l'orchestre Bantou de la capitale. Il nous a quittés il y a 30 ans. Nous allons en parler avec un de nos amis de l'orchestre Bantou de la capitale. Merci de m'avoir suivi. Merci à toi, Christian Bamou, encore une fois, la sympathie. On se retrouve très bientôt sur Elite Média France Télévision et surtout likez, aimez mes émissions, partagez-les. Comme ça, nous serons toujours présents sur YouTube pour vous servir. À très bientôt. Bonsoir.